bundela mabele. Loposo mwindo to bundela mabele. Loposo mwindo to bundela mabele. Loposo mwindo to bundela mabele. Bundele mato bundela mabele. Bundele mato bundela ekolo. Baindo, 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 totelema, sengo pesa itu soko yamba biso na bandako na bino et pai wana penza boswa mi ebele ya kolande émission éveil à conscience, émission éducatif, émission ekelama na likanisi moko kolakisa moto moindo ya uti wapi, ya komi wapi, pe ya zali kokende wapi. Ne yango mokolo tosala ka effort ya kokende kokundula bandeko. Oyo nyoso bazana makanisi ya malamu na tina ete ya kosolisa et tout le kuto bande ko na bango bazwa libako ya kolanda biso na manaka na biso baindo totelema nena mokolo mwalelo kolandela moko pe ba confrère na biso présentateur émission ya Face B de l'Europe kolandela babilili tope ba masolo bandai ko beta mana émission na bande ko belé ba meka pe ko interpeller biso ande ko tambi pona nini te oke ko sala appel pa ya ndeko wana boko ko solo wana bona mokolo mwalelo ndi to kanaki na mokolo mwalelo to ko bengisa biso confrère na kombo ya tata pero kwa kombe oto ko solo na bango na mokolo mwalelo ndeko pero mbote na biso mbote na ndeko mpanzi sango ya baindo totelema tata tambi elongo na bandeko banso bazolanda biso na bitena ndako boni nzoto santé lolenge kani bo elobaka ntango nyonso bango mei nesongi nzela ete kimia na kati etumba tokolika ete biso banso na kati etumba ndenge tozobunda etumba na biso malembe tozopusana ndeko soki tosalaki appel na yo na mokolo mwalelo na émission manaka na biso ya baindo totelema na mokolo mwalelo ezali suite ya masolo oyo ya musée royal ya Afrique centrale où ezwami na Tervuren na mboka Belgique précisément na capitale nango Bruxelles. Tolingi to yeba pambate ba téléspectateurs o bazwaki libako kolanda bino na mokolo wana bazali na oyo bango pe ba bénéficiaki na manaka oyo yo bo exploitaki to na masolo bo sololaki na mokolo wana kasi mokolo mwalo tolingi to yeba nanu musée wana nani musée wana esalamana ane nini ya mboto kota bina na seki na kati ya mokolo ya manaka na biso mokolo mwalelo matondo mingi na rolika ete musée ya Tervuren eza eloko oyo ezosenga batu mingi biso pena na kati ya Congo to tiela pena misu makasi po na kati na rolika ete na kati ya émission na bino to meka ko limbolela pa ya bandeko o bazolanda biso na bitena bandaku tina nini tozolobela bongo po tina na yango na kati ya mokili pe ndenge nini loposo pe bazosalela musée ana pona koluka moyen ko kumba ba imoko songolo epai na biso mais musée ana ezaki inauguré tokolo bayango epai ya Albert azaki roi ya Belgique ezaki na 1910 plus précisément tokolo ba le 10 mai nde bakendaki na niveau ya ko inaugurer musée ya Tervuren likanisi ezaki penza nini na kosala musée wana ya Tervuren likanisi ya Albert D ezaki penza nini yambo nanu esengeli bato bakoka koyeba esika musée eza lelo eza parmi bisika oyo tolobaka mingi tolobaka les eaux humains esalemaka to pe exposition ya biso baindo likanisi oyo ekumbaka ete roi Léopold II akoma na likanisi ya kokumba to pe ya kosala musée ya Tervuren oyo monaka musée royal d'Afrique centrale bon oyo babengi lelo musée royal de l'Afrique centrale ezalaki na likanisi moko po azalaki na posta nanu yambo nanu amonisa tina ya colonisation po amonisa yango po endima na population na ye pe endima mapenza partout na mokili nde na tina wana asalaki yambo nanu exposition po na kosala exposition yango asali makasi ya kobengisa plus de 263 personnes oyo bazalaki basi mibali pe bana bakongolais oyo awa baleleko wana na Congo ya Léopold II abengisi bango azwi bango batie bango na masuwa bakei tina niveau ya nini ya Bruxelles ya Belgique mais tant première exposition esengelaki salema na 1800 bolimbisi 94 mais sikoyo lokola problème moko ezwamaki entre bango po foto ebake entre ba flamand na ba wallon moi makelele ezalaka wuta moi kala ezalaka entre bango gouvernement endimaki nanu te que basala exposition na nde esali ete exposition ya yambo pene salamaki nanu na Anvers na 1894
esalemi na niveau ya ville ya Anvers parce que rivalité ezalaki makasi entre Anvers na Bruxelles nsima na yango ntango roi amoni kino te esika esengeli tosala yango esika esengelaki atia misolo mpe ya nyonso ezalaki mingi na niveau ya Bruxelles nde bayaki na exposition na niveau na 1897 baye kosala sikoyo exposition oyo toyokaka mingi zo humain oyo batiaka biso lokola na kati ya zo esika nde tokenda kotala banyama na kati ya zo nde bacréele biso village na biso lolenge tozalelaka awa bandako ya mwa bandele nyonso wana baye sikoyo bazwa invité sikoyo bapays mosusu mpo baya kolakisa bango France, États-Unis, Espagne, Portugal bamboka nyonso wana ezalaki na invitation ya koya participer na kati ya exposition to pe na koya kovisiter exposition wana azosupose banyama to bato biso bayindo na biso bayindo baexpose so ntango basala exposition wana esalaki mpenza bo imagine kaka ke bayindo bazalaki te na période wana na niveau ya Europe esengelaki bango bavante mwa lolenge na bango ya kopesa bapopulation na bango mposa ya kokende kosala colonisation sur place na niveau ya Afrique mpo epesa bango mpe raison donc sikoyo batu bayaki il y a eu plus de 8 millions de personnes au bayaki pour revisiter exposition wana et ça là qui est exposition et ça là qui succès à makasi bolemi sindeko tanga zo exposer biso tozalaki na lolenge kani lolenge tozana babilamba toza bolumbu to lolenge kani fo ningo zo expliquer longo ke et tout le retour e batu bonga bengisi ba uti bitene po boye kotala ba indo na exposition wana azui ba de to benga bazabenga na kala ba indigène batu oyo wana bakomaki déjà baumbu parce qu'il faut comprendre que na période wana abolition esclavage na niveau ya États-Unis ba déclarer ce qui abolition esclavage mais tolo bapena bakati ko somba nde esclave lokola bakati ko somba esclave esengelaki colonisation banda s'imagine la conférence de Berlin tant colonisation esengelaki banda awa esengeli bango basala publicité ya tina ya colonisation ya na kati Afrique nde na tina wana azui batu awa batu achaki wana ache bango ba forme nyonso bakoki kozalela donc ndenge tolatelaka bon ndenge tozaki balataki so na kati esclavagisme ça veut dire que misusu bazaki na mangwanda misusu bazaki mokonzi alati kaka mwa rafia ndenge ezalaka wana bakei bake ko exposer yango na niveau ya Bruxelles donc ezalaki eloko moko ezalaka humiliant makasi ezalaki pena soni makasi donc bo imaginer batu na kati ya zo to tozwi bana moko mindele toyena bango awa totie bango na bamikolo na bana donc bamama bapatata na bana ya mindele tozwi bango par exemple totie bango tokolo batamsu na mayo tosala exposition mo batu moko bazoya bazotalaka bango misu bazoya pe bazobwakelaka bango mwa bitabe lokola kaka banyama na kati ya zo donc a considérer lokola banyama est-ce que pona koluka kopesa to bande nini to pe raison na posa wa zalaki nango ya kokende ko coloniser koya ko coloniser biso penza apo colonisation pena ifanda pena malamu donc na tina wana bayaki po basala manaka wana exposition sima ya succès ya exposition wana lokole kumba ki pe misolo ebele ba utaki bipai na bipai po ya tala exposition wana 8 millions de personnes penda ki penza batu ya ebele pe kumba ki misolo ya ebele nde sima mikolo lokola batu wana bazalaki bakoki to ko résister parce que faut toyeba que exposition est bandit depuis dans mois de mai et qui est aussi là en novembre. Donc ça veut dire que mois de mai wana faut toyeba que na niveau Europe eza période au printemps zo banda. So printemps tant zo banda c'est que to ina so supporter na temps nyo surtout wana. Mais tant que tozo comme na période ya novembre faut toyeba que malili e bandi. Donc ça veut dire que batu o bazalaki balata ki malamu te, batu bazalaki mal exposé, c'est comment qu'est-ce qu'on a problème. Ma maladie donc grippe ya makasi le leng donc parce que ba donc supporter sous environnement on a te ba donc supporter sous température on a te nde ya ko pesa likansabité soto tiki bango awa et là ce problème nde bo mona ka ceux qui bokei na musée ya Terre-Environ na banza na ngambo ya région kuna bazo pesa biso bilili bo mona ki ba 7 corps oyo ba koko na biso kufa kuna eza exposé ti le na niveau ya ba fela ba tombo to 7 corps na ali parmi ba oyo ba exposé na bango 267 o ba exposé ki na kati wana de 7 so ba kufa ki nde ba exposé ba nzoto na bango wana na niveau ya musée ya Terre-Environ donc et ça là que batu bakomaki kokufa malade bandai koya bamona eza danger nde salaki ete bazongisa bango so na port ya Anvers puis bazwi bango po bazongisa bango misusu baya kozonga tia misusu bamikufela ipe na nzela misusu bamikomelaki pete donc bo imaginer kaka réalité nde sima ya likanisi wana ya komona ndenge ya ngumani ezalaki ndenge basalaki exposition na bien to bandela likanisi exposition ya ko exposer moyindo na ndenge azalaki nde yango nde ekumbi roi na misolo ya zwaki pe na nyonso azalaki nango abite tokokotika ngo boye te na esika ya kokumba batu
tika to kumba sikoyo to exposer to pe to sala sikoyo musée oyo ko permettre to zwa bien nyonso eza ya ba africain to ya ba congolais na période wana ou bien au bassin du Congo to pe Afrique centrale ba zu yango nyonso ba kei po ba kende ko exposer yango sikoyo na niveau ya musée ya Tervuren tina yango wana ekendaki ko bota sikoyo likanisi ya okende ko kotonga soki musée wana na niveau ya Tervuren eza moko ya ba to beni ba commune na niveau ya Bruxelles mais dans la périphérie zokende entre Brabant Wallon na Bruxelles donc tango zamba wana ya Tervuren ezaka zamba oyo donc population to pe l'état apesaka yango na roi apesa yango na roi parce que roi jusqu'au terrain wana na parc nyonso to wana nde a décidé alobi ke non te na posa zaki nango ya komonisa munene ya RDC le roi Léopold akota ki siko na musala ya sa ba ingénieur par-ci par-là po ba ya kotonga musée ya Tervuren oyo kosala exposition ya biloko nyonso oyo eza ya biso ekende bongo lisusu na ozala exposé na niveau ya musée ndeko pero potokota susu na mutuna na biso penza ya mibale tomeka nanu komeka kososolisa bandeko bazuli bakokola na biso na ngonga oyo ntango ozoloba ozobeta lisolo yango esalaki époque coloniale roi Léopold azalaki na droit ya kosala nyonso ya lingi likolo ya batu likolo ya banyama likolo ya mai nyonso ezomi na kati ya mboka Kongo to ndenge nini ndenge ozoexplike yango azwi likani abandaki nanu na batu après batu wana eboti likanisi ameka sikoyo kozwa nyonso eza na kati ya Congo po asayelela yango lolenge wana. Mais Toli qui a été tant que le État indépendant du Congo, et d'ailleurs qu'il dépendre, donc ça veut dire État qui uniquement propriété privée à roi Léopold II. Donc tant le roi Léopold II qui est en conférence de Berlin, bah moi qui bassin à Congo, et pratiquement impossible de rediviser. On peut faciliter le commerce. Des valeurs qui bassin à Congo et que vous allez à diriger té. Parce que ligue d'homme d'affaires. Dans la ligue d'homme d'affaires, wana mutu mec le kola mutu. Nakati ya conférence on topé nakati lisanga wana et là qui bon Léopold II ndesi manango yende mutu aye na batu pour occuper pour permettre faciliter to lo bandenge nini ba transition topé ba ko bimsa biloko commerce eza na facilité mais ceux qui ba lo ba pesa on a pays moko songolo pakala et ko bana na penzate so ba pesa ngo pa ya mutu moko kaka yo bana na te nde na tina wana na kati ya organisation lokola Léopold II mtalaki mutu na kati ya organisation wana de ba pesa qui est lokola Yazala Moutou, Toyebe qui est État indépendant du Congo, ça veut dire la propriété privée. Il y a roi Léopold. Yango azalaki na makoki nyonso kosala oya lingaki na kati. Azalaki na makoki ya kosala nyonso parce que nyonso ya nyonso po sala makuna et sengelaki ye ako bongo lisusu ko pesa mitindo. Ba téléspectateurs bozobi penze belé na ngongo bo ko bana ko réagir na ba numéro est affiché. De kopero, tango bozobi tali solo musée ya Tervuren ya oyo roi Léopold akelaki nini ezwami na kati ya musée wana pe nini ebombami na kati ya musée wana. Matondo mingi ndeko na ngai ya ontolobi soki lelo bayindo mingi bakei na niveau ya Belgique tokozwa tango mususu papa moko ya mukolo mutu akomi pe ti na niveau ya ata mususu ba 95 ans akufi pe na niveau ya RDC mais mutu wana nana tikala komona ata mwa grain na diamante mutu wana atikala komona nanu ata ndenge cuivre ezalaka te na état brut nana atikala komona ngo te oui ba masole beta makaka ozala cuivre ozala diamant mais belé bato soko bandi kolakisa bongo bayebi na bongo pe yebanité donc ça veut dire que ceux qui lelo mwana ya Belgique mwana belge oyo aza na niveau ya RDC et oyo aza na niveau ya Belgique ayebi RDCT aza pe na matière première wana pa na yete mais aza na possibilité ya komona yango pe ya revision à l'état brut et na produit fini. Ça veut dire que dans tous les deux états aza na possibilité ya komona amona yango to lika na niveau ya réalisation ba otchela so bilili otozo tant tozo lo ba bacha bilili pour permettre ba komona. Donc ba exposition eza tellement ébélé yango biso mingi to kota na niveau ya place ya faire comprendre ba to été poto que nepena musika na esika ya koloba musée ya Tervuren to be musée d'Afrique centrale musée royal d'Afrique centrale biso to kendara mingi na rokende pena koloba ke non l'exposition royale du Congo exposition royale du Congo parce que ceux qui biso na makanisi na biso to pe na raisonnement na biso to ke na niveau ya koloba ke non to ke na bino musée a to kende mingi to kotala nini
bikeko tomoni bali kembe tomoni babwatu tomoni banzeta fufu oui otokomona na yango bien sûr même si tokena ba musée na bango surtout qu'il y a un musée na bango moko parce que tu ba chanson ya kotambola pe na musée na bango ya kotala pe na musée na bango bon mona que o ezali lokola bomengo o ezali lokola richesse na kata mboka bokoki ko exposer yango bongo te mais soki na bengi yango exposition parce que faut boyeba que fourmi au moni azoleka awa azoleka biso na makolo yeba ki na niveau ya Europe aza exposé na niveau ya terre environnante aza exposé na bien fourmi na ba fourmi pe bazwa kaka fourmi aza exposé. Et puis fourmi on a des besoins de définir non fourmi on a asala ramsala pour pas vivre na coin boy oui et ça information et ça données oh yo biso totam sous ton négligeant na biso donc nyonso oyo et dans la niveau RDC oyo tam sous yo no monate nano ba yebi yango mais bango ba sali pe na réalité to bien girafe à mesurera combien de mètres à souka na combien de mètres au moins n'est pas na bango girafe o donc na souka ya mesure ya koyi kokoma ils ont exposé 3 mètres bazana ye ba exposé payé hippopotame ya munene ndenge nini ya koyi akoma munene ndenge nini ya souka ba exposé ye donc nyonso o eza ya biso matière première fourmi mai na biso bambisi banyama nyonso sans exception même ba culture na biso misusu ondenge mundela juju yango eza exposé na niveau ya so asala eloko wana na likanisi nini ya koteka mboka Congo ya kolakisa mboka Congo mokili mobime yeba Congo ya kopesa Congo lokumu to kaka ya koluka misolo matondo mingi tokolika ete lelo so tolobi na ndenge ya koluka misolo musée ya terre environnante yemoko azo financer institut ya recherche na kati pa ina bango na mikili ya poto lobate que ils ont la recherche pas na biso hein. Donc recherche qui veut dire recherche ça veut dire batuana ils ont senga misolo moi to fandi na niveau ya mboka na biso l'état na biso zo luka mbongo pona osala ba recherche tant mususu na makambo itali tant mususu budget za médiocre na budget za te non na ndenge nyonso na recherche so otali budget na bango passe na motema il a passé mais musée ya terre environnante entrée ya mutu moko est à 12,50 €. Vous avez dit ça fait combien? 12 €. Malgré que je suis africain et congolais, étant donné qu'il y a beaucoup d'œuvres d'art ont été chez nous, il n'y a personne. Il n'y a pas un prix pour nous, pour les Africains, non? Non, mais en fait les œuvres viennent quand même de chez moi, donc j'ai droit quand même à... Pardon? Non, je veux dire, on est tout le monde est comme ça. On paye tout la même chose. Et juste une question, je ne sais pas si vous allez me répondre. Hein. L'Afrique bénéficie quoi dans tout ça? 12 €, vous avez dit? Oui, 12 €. Ah. Il y a quand même quelque chose qui va en Afrique quand même. Oui, parce que c'est le musée africain. Et on paye en tant qu'Africain. Donc c'est qu'il y a quelque chose qui rentre. C'est un peu délicat. Et puis par jour, au minimum, il y a plus de 1000 personnes. 1000 personnes qui pouvoir visiter le musée. On a Mukolomoko. On a Mukolomoko. Et bien, Mukolomoko. Oh, il y a des rendements faibles. Na kobosa na tepe to na kati, il y a biloko peso tekama. Donc tu as au foutu droit d'entrée, mais na kati pe wana oza pe na biloko ko somba. Biloko zo tekama na kati biloko ko somba oyo yambie. Biloko msupe sala marango ah, to peta mnoka exemple la voiture va fil de fer bana va sala ka. Est-ce que kuna ita rapeno va sala pe na voiture fil de fer va chango pe peinture, ba chango pe bien, ba exposant pe na oyi pe wana oza droit ko somba. Oui. Biloko to somona ka bande ko bana bazo sala sala. Oui, na ba biloko apine. Ya bambuku tezo tekama. Donc ça veut dire que bah créer un instrument on a quatre, bah créer le lien on a quatre, ils ont côté ça mis sur les belés, ils ont côté ça mis sur les belés, mais ils ont qu'un niveau à refinancer, n'importe ce qui à combien de pourcents, ils ont qu'un niveau à refinancer bah recherche scientifique et puis la recherche scientifique en gros ça wapi, ah on a RDC, pour l'intérêt à banani, pour la posa nini, mais puis la recherche en gros ça la recherche à nini, mais ils ont institut à recherche, mais dans le lit qui a été na kati ya ba recherche biso pe tozo sala to ke ndoko ya na isika oyo
ils ont l'accès biso que non tala ba recherche ba ça la pour na boyer na sima mikolo to yela bino biyano wana pour y permettre biso pe na kati ya ko luka na biso to ke na niveau ya ko chiter penda wana ba téléspectateurs rebelle bazolanda biso zo sala passe na moté mozo mona monta ko 70 ayoka lisolo ya diamant mais amona yango ti moto ayoka lisolo ke to saka na colbat obi colbat na ebité moto muso ko kanti ngoza lwa su forbe bandika soki pe ndenge nini po ayoka atanga pe na classe mais amona yango te ndeko bozwi libaku ya komona babiloko wana yango boye kosunga bandeko ebele lelo o bayebi biloko wana te lito tuna na nyonso na tie esalamaka wana ozolobaka Belgique azokotisa misolo ebele l'état congolais asa na part te na kati ya bamakambo wana to lolenge kani l'état congolais po biloko nyonso beti euti Congo ba girafe ba biloko ebele Belgique asa na yango te azwi ndenge awawa siko ye Congo mukolo makambu par na ye eza nini na kati ya babiloko wana omoni mutu soki akomi azwi indépendance ozako dépendre na mutu automatiquement ozana na mutu wana azo manipuler yo pa osala nyonso azolinga osala siko eza na bilembo te pe biloko elakisaka ke non ya solo ozwi indépendance premièrement nanu tolobaka kaka exposition humaine esalama na niveau il y a Anvers, même il y a tous les deux expositions. Est-ce que vous voyez que par rapport à crime contre l'humanité, et là, il y a crime contre l'humanité. Toujours le bango lelo, toujours le bango bien. Mais pour na lelo, surtout que toke na mibe ko lelo. Oui. Même na mibe ko na bango kaka, il y a crime contre l'humanité. Est-ce que ma famille wana pi ba bénéfice pe na balinga ba exposer bango. Biso kaka ndenge toke bato ba traquer wana dans des villages. Et ça crime contre l'humanité ou exposé bato na bongo. Et ça c'est l'état na biso to pe bango bakene to kena mo tant toujours bakene mo kondi ya bango nzata ba lekaka tant nyonso ne sonzela balobaka contentieux o pesa na kati mais on pesa na kati exposition mo pesi bon bote bon on a que l'état congolais lokola azali nanu subordonné to peto ba azananu mutu oyo azokambema na l'état nanu colonial poto mona pena que réellement tout ça pena indépendante et c'est sûr que tout ça qui est indépendant et l'autre est qui a tata nanga si qu'on a bien que je l'autre a tata nanga est-ce que ce qui est n'habite ce qui va nanga nini le pan est à tata nanga n'a récupéré le pan à tata nanga bon le singa témoin pour récupérer le pan on est athée so est-ce que ça veut dire que nasa sont indépendant nation indépendante ça veut dire que nasa ka sous colonisation lokola ti lelo le système auto tambola na yango et un système colonial nanu. Donc ça veut dire que même matière, même éducation, esprit à nationalisme on est athée, esprit à amour de soi on a ya linga Afrique pe ya ko bimisa Afrique munene parce que ceux qui Afrique ngem bimisa munene. Tant on so yoki non ko no ba milliard il faut silika, il faut tomboka. Mais ceux qui tomboki te so pas silikité, ceux qui pour réagir c'est que yo zone dimana une humiliation wana. Donc ça veut dire que à commis nanu te parce que ba dirigeant bazana nu batu oyo bazo vivre nanu to ba le néocolonialisme to le ba transition ko kene na indépendance ndenge néocolonialisme po ba konzi bayebi masolo zo beta bino ozu moins chance ya ko komati na mboka Belgique po bomona bozula biso pe bilili oyo bandeko bazo mona ba konzi na biso ba sali pe ba voyage mo mingi na mikili ya ba paya bayebi réalité kasi na ko koma na sika Belgique ko tsaka mongo mokolona mokolo ebele kasi mukolo eloko kino lelo aganyaka eloko te nde pas ce soit wana mais na oliki attends bozo biso bo beti tam sur solo ya mbongo tant to beti li solo ya 12,50 € par personne to bazoya to ba yo visiter na pesi calcul au minimum 1000 personnes par jour mais na okende plus musika li sous makasi pona roloba ke no botuni biso mutuna potenga to koma pena wana pona royanola wana ni nango pena izo sala ete makamunyo siko ozala na lolengi ozaleli wana. Bon, on a que l'État congolais avant na part na katité. Tant que ba exposition, ba exposer Congo. Ti ba tiena ba fourmi, ba tiena diamant, ba tiena coltan, ba tiena or, ba tiena nyonso ba wana. Et ça pas mbaté avant na posa teka Congo. Tant que vous en posa teka, il faut tia ba échantillon. Si ko ba uti mikili na mikili, ba yaka na musée Terviron et dans la cara ba belge, mikili na mikili. Ozana posa ya matière première oyebi ke nozana kende na Belgique comment na musée Terviron bakola kisayo a matière boyezali eloko boye siko soko kei nango ba moni ke no exposition salami na ba forme wana
Ce qui est na posa ya likambo wana esengelo négocier na nani. Soko ndaki ozana posa ya diamant. Kasi. Faut les capables belge. Mais on l'équipe na bango ba l'exposition mon la diamant boy. Côté la diamant da côté nini. Tala côté na côté et puis tant l'exposition va être bien clair. Ba expliquer. Et puis na esika origine. Donc esika nini okoko la diamant ya malonga. Esika nini okoko le hotel boy. Esika nini okoko le hotel boy. Donc nyo c'est ça. Yo ato koma Congo te grâce à musée wanande okotanga Congo pe koyeba pe Congo mobimba. Voilà. Donc na grâce à musée Interviron okokoma au Tali Congo au Moni Congo pe au Luki donc ba fournir yo na nyonso na pété. Yana biso no bi ah OK papa a commis na 95 ans qui est na niveau ya kokufa. So va présenter ata diamant. Mais tola bino de comprendre ça ngote. Biso na bino to tunika ka cobalt to yebi ngote. Zinc to yebi ngote. Mais message zo kota ba to réagir ba yebi na ngote. So to longwe ka biso na bino ah to bandi ko tambola to komati ipen. So tambola mso likolo ya cobalt. To koyeba ndenge ni. To koyeba ndenge po yo bando botama balakso ngote. Omoni. So mwana dans la Belgique, ayibi ke oh mabele on atambola likolo mabele oyo ezelo ko boyi. So comme dans village, on dit ça ndenge nini. So ka kena mise Interviron balakisi. Mundele so ka komi Kinshasa. Où me la raté? 3 jours, 4 jours aller. À quel village. So vous imaginez que ngai na zolo bango pena bien boy na niveau ya village na biso na bashima shengo kuna. Hein? Papa na biso zo betel biso li solo. Mundele mo ka zalaka na kati. Aza ko kota na kati zamba kuna za ki interdit ba ko kota te. So mundele na zokende kuna azokende ka kuna nyonso. Mais pendant combien d'années mundele ba koti kuna ba kota te. Mais c'est donc kaka sikoyo il y a à peine 2-3 ans to kakena muto na zako pomper mercure kuna. Donc bato ba vani na mboka wana. Baza na information te pe ba ko rappeler ko kote sika na te. Moto uti musika ya mboka wana soki ba plus de 8000 km. Yenda zo ya kokota kanete na kati grâce à l'information nyonso yo azo so na nzela ya musée. Nzela musée donc ba yebi ndenge nini ya kotinda yo ndenge esika ni yokomela petan mususu ba kopesa na ba contact na makambo nyonso ndenge kozali. Donc musée Interviron en réalité surtout bien on a cadre à musée parce que toujours mon musée toujours mon hobby ke ko ba ko na biso ezali eza malamu ba œuvre d'art ba ko na biso. Eza ba œuvre civilisation parce que kepe na kati au monde pe na kati toujours lo ba makambo itali téléphone mais toujours monde ba téléphone à singa auto monde a que notre cheli nzanza ah li nzanza kuna bozo solo na singa wana mais ezali na musée Interviron za exposé biloko nyonso to donc jeu d'enfance nyonso to moto vivant na wa kuna exposé nyonso ezali exposé pona ko yebisa bino lisusu malamu eza na ba œuvre d'art et ba koko na biso ti lelo et bazo l'exango na ba caméra je veux dire infrarouge pona ko luka ko yeba na technologie nini pe na machine nini basaleli yango parce que ndenge nini mutu akoki ko penser loko na kati mais eloko wana eza na erreur te esalemeli bongo ndenge nini eza normal te so biso mingi yango la bien même bato bazo komba ke na mikila poto au moins tozo ke na mingi so komi na poto na ke na atomium na ke kangisa photo na Belgique na ke kangisa photo na ke liboso palais royal na kangisi photo na ke liboso ya ba téléspectateurs boso sola ndeko pero baza moko ya bandeko ba wuti na ete na mikili ya poto donc na pasi na mutema na pasi na mutema ke na grande place na Bruxelles akangi photo akebisika nyonso na kangi ba photo mais na musée Interviron soki ba kei tokenda rande tokenda musée art mutu akei te na concentration ali donc ozomona pene loko na yebite soki tongo combien ba congolais ba mona ngo normal azomona ni ba fourmi na bango donc azomona ngo normal ba exposant ngo donc aye aleki na ye pe atali na ye oya zwa na bien oya zwa ka chance to libaku ya koleka mais misusu pa beti 45 ans kuna na poto mais lisolo ya Interviron etaliete exposition humaine wana ayebi yango ata koyeba te eta na bato mususu abotami na Belgique ata mwana mutu mwindu abotami na Belgique papa na aumé na Belgique bazalaki pe wana mais atikala koyoka lisolo ya exposition te mais lelo tozomona kaka humiliation tozomona makasi tolobaka nini roi Léopold II aye asali biso boye c'est vrai tout a raison ya que nous buka ba statue ya roi Léopold II mais par rapport ya exposition o esalemi humiliation wana pe boni ataka bena chaque jour bo komena na niveau ya ko revendiquer yango te yalobi musée Interviron pour na biso tozoloba bien donc exposition royale ya Congo o esalamaka na niveau ya Interviron ezalaka uniquement pona koteka biso babimisa échantillon tani tozoteka oza na magasin
biloko nyonso otekaka eza na kati ya magasin bilembo eza exposition exposé toza na boye eloko oyo basali na musée Tervuren réellement eza wana eza exposition eza magasin bazi baexpose biloko nyonso so oza nango mposa kende otuna bango la preuve même mpo okende na niveau ya kozwa carte bacarte ya RDC etekama na baprix différent et puis dans un département mobimba on a na kati ya musée kaka na kati ya musée za munene eza na kati ya musée te donc na oli kete na bilili ba mona eza musée za munene za parc moko iko na tamsusu soki boza na niveau ya IPN bozo ngo ti Zamba Telecom et bozo ti Telecom Bureau bozo donc périphérie donc eza plus ou moins ba 5 ou 6 hectares 5 ou 6 hectares il y a musée. Donc ça veut dire que donc roi a construit en gros uniquement pour nous faire un musée wana. Bon imaginez mutache misolo bongo ya ibele bongo. So on dit ba œuvre. Ça va bijou. Ba tonga wana. Ça bijou ba tonga wana. So ba tonga on na lepamba. Donc carte wana pose yango ya Congo. Mais carte ya Congo ka ya République démocratique du Congo. Ça ba carte monsieur ça ba carte ya 10 €. La carte à 10 €, ça y est, on congolais on a reçu. Aussi, carte à 10 €, c'est là non. Carte, c'est quand tout le monde a carte à dessiner carte à mboka. Carte à mboka 10 €. Mais carte à mboka mususu paye 1000 € ezali. Carte à Congo, carte à Congo, carte mususu paye 1 million et 1 million d'euros ezali. Oh, déco. Carte c'est quand tout le monde a carte. Tous sommes la bana bazo tanga ba kelasi bazana ba école primaire bazo ekola yango. Na niveau ya musée kuna. Mususu bateka ngona ba valeur ba 10 €. Misusu 1000, misusu 1 million. So différence pour nani ne ko sala na eloko kaka moko, mais pour nani ba prix ya bokese ni bongo. Ils ont dépendre na musalo yo ke sala kuna. Ils ont dépendre na musalo yo ke no sala kuna. Ils ont dépendre pe na posa na yo. So inga na posa ke no na yeba esika coltan izali par exemple. So na posa na yeba esika coltan izali. Yo zo ke dépose na bi na sepela na RDC na carte RDC na ndako. So carte ba kotekela ngana carte ba kotekela yo. Ezandenge mo. Ezandenge mo te. Nga funu sona keina songo no anga na poste na yeba coltan za la wapi mais faut faire nga croquis ba faire nga na kata carte c'est na cause la coltan so carte no ba hoteke la ngana et la moins cher carte no faut la plus cher moni surtout sosoli malamu ba donc surtout sosoli malamu Belgique a joué le rôle moko le rôle commissionnaire pour motonio soko na kati ya Congo il faut passer par Belgique et ça les bongo ndeko commissionnaire te surtout le commissionnaire, ça veut dire que RDC a zolia. RDC va se bénéficier. Ce que RDC a bénéficié, c'est un commissionnaire. Donc surtout ce sont malades. Mon union soit pas aller au Congo. Il faut aller à passer par Belgique. Il faut aller par Belgique. Homme d'affaires nyonso, ou attend la posa ya la affaire a pour la métalli ba minerai nyonso il faut aller par Belgique, il faut aller par musée de Tervuren et ça ici ka o ba ko renseigner. Siko ekozala na koloba nini ezali ba o nyonso ba koluka ba kota na Congo sans que koleka na Belgique ekozala quelque part les sumu na miso Belgique to ningini te to ngosolo ba organisation bongo pour to vivre phénomène moko na contrat chinois oyo ancien président uti ko tika kibokonzi président Kabila ekutaki fichier par rapport à contrat wana na tango bo lamusi ba téléspectateurs na biso na billet on est toujours sur cela peut-être et ça là qui bon lenge kan ba chinois ba lekela qui par Belgique té de comment il faut diaboliser contrat on a mis sur ba congolais boye biloko mususu chinois kenda ki espionnage na niveau poto chinois kenda espionnage atala pe espionnage ayebi tant wa komi pe kuna asala pe ba recherche sur place ami kotisa pe na kati ya molongo ya ba belge na kati ya molongo ya ba européen asali espionnage donc ba yekola Congo yekoli na kati espionnage même na kati ya musée Tervuren eza pe kaka bango te eza na batu mususu bazo yekola Congo kana kati ya musée Tervuren donc yana lobi eza eloko moko ezo senga lelo na makambo etali même ba contentieux eza grave ti lelo tolo ba kino ba exposition wana ezo kotsa misolo ebele na kati ya mboka Belgique ezo kotsa misolo ebele exposition wana et puis ezo garantir toujours Belgique aza na place o esengela zala parce que lelo soki bolobi ke non mutu aya kokota na ndenge na ye mais ba komono rebelle tant yo beti ba komono rebelle parce que on s'est rebellé contre le système de bango ba tient en place parce que bango eza voir autorisé pour yo ya kokota pose on ndingisa pour pas contrôler ba nyusu ba sa musala kuna pas contrôler pour pas contrôler yango ezo senga bango bazana mibeko bazana makambo ba tient en place entre autres
ba musée ya Tervuren eza parmi ba piliers, parmi ba éléments, parmi bisika oyo ezo senga biso ba congolais tokende ko revendiquer makasi pe tokende ko déclarer makasi parce que ezali parmi ba moyens oyo de poso pe bazo salela pe Belgique azo salela makasi pona luka ko zwa nyonso za nango posa ko zwa nyonso za nango posa ko zwa nyonso baza nango posa ezosala pasi ba téléspectateurs lisolo mokonza banganga ngunza fumukuso ke muzala panda balobaka toza na mbongo ebele esengeli bamindele bafuta biso lelo ne nazo sosola ke mbongo ango ezani na ba forme oyo nyoso oyo donc na banzi pe na liki ete soki bayindo to sangani ndenge mokonza banganga ngunza lobaka ete tokozwa penza mbongo ebele epa loposo pembe ndeko peko tozo shitaka maleme na soka emiso na mokolo mwa lelo tango lobike moto nyonso po aleka na Congo fa aleka na Belgique nyonso bokosala soki Belgique andimi yango nde eza lokola bozwi bénédiction soki Belgique aboyi yango eza lokola mwana moko bazwi malédiction etata na ye nyonso ke ekosala ekotambola mabe na kati ya mboka moto na biso ezomelelo wana kino wapi tokovivre biye oyoyo tomoni na bilili pe biye oyo bino bolobi bato balandi bazolanda biso na ngongo bazo mituna na ba mituna ndenge bandeko bazolanda biso bazo mituna na mituna diamant ko kaka diamant ezaka ndenge nini ezaka na forme nini colbat ezaka na forme nini bayebi na bango ngutu te kino wapi toko continue komona ka ba makambo oyoyo est-ce que ba makambo ningi tozo kendele na bino ningi bozo sala pe etumba ngo bozo monela nini na lobby ekoya éveil moko ya conscience que bota moi ko sala ete ba yindo ba ko revendiquer ba congolais ba ko revendiquer ba biloko wana to lo lenge kale mekana ko sosolisa ba bandeko bazuli ba ko kolanda biso na ngonga oyo matolo mingi yango moni tozo senga biso senga mingi pa ya bandeko na biso ba yindo tango nyonso na sonyanzila fumukuso kia mzala pa na ngola basala ka bokasi ya koleka na niveau ya media pe ya kosala musala ya éveil ya conscience musala ya éveil de conscience wana eza très important parce que net ngai boy na niveau ya kozala nanga na olika ete na vivre temps mulai na niveau ya Belgique na visiter pe musée ya Tervuren na likanisi ndenga bandeko bakendaka ko visiter on est bandeleza ele ko peka bon nga na kendaka ko visiter na mona nanga kaka na mona nanga kaka mais sima nango tango na yo zwa libaku na comité na niveau ya Rome et puis na yo kende na niveau ya Vatican kobima na biso nde yeso la kendo na niveau RDC tana na niveau RDC nde sika na yo yamba sango ya lobiko loposo moindo pa na bango mei ne sonyanzila nde sali ke ko zonga na biso siko na niveau ya Belgique tant to zongi na niveau ya Belgique nde siko to kei na niveau ya ko visiter musée na likanisi mususu pe na misu mususu pe na lisu mususu parce que makanisi la muki mais liboso ta na kendaka na équipe de foot na le seul presque le tozaki batu mundu mibale laki ngai na ndeko moko tozaki na bango donc tozaki batu mibale batu mundu non ya ça voilà ya ça toke kaka na ndenga ya loyenge kaka na tali nanga pe bien na moi nanga pe na bimi nanga pe ya bien bakoko na biso basala moko na soka lango moi soni na soka lango pe na moi soni ba evre zalaki wana et tout ça mais tangu na ye ko yamba sango okutana mokonzi banganga ngunza okutana mokonzi ya banganga ngunza ne sonyanzila fumukuso kia mzala pa na ngola na tangi nsiku tangu na tangi nsiku emonele bongwani tangu na kona na kena musée Tervuren te bakunda bakoko nanga bakunda bango pona nini mituna bandi fona mituna donc kenda tina niveau ya kotuna prêtre bibembe tandama wana na pona so réponse na tunaka epa ya sango na Tervuren wana kaka na tuni epa ya sango na tuni na papa ndenga nini mais tunaki na lopoto téléspectateur va se comprendre donc na tuni ndenga nini bakoro eza exposé na ba raison nini oyo bo exposé ngo tata wana betelinga mwa lisolo mais boyebi lisolo so yazo beta lisolo balunga moye ba camoufler ma kamususu ezaki moi français na moi néerlandais na ye parce que ezaki mélangé parce que da zone moko eza na moi mixage place wana na niveau ya Tervuren eta moi flamand moi francophone donc siko tanga pesinga biyano nazaki convaincu pena biyano wana te par rapport ya makambo yo mona ki makambo nga na yoki par rapport ya nyonso tu na bité oyo boyete nde salaki ete na kei na kata niveau ya kosala recherche nde na ke ko comprendre que musée et sika bacha musée nyonso na exposition esalema kana bakoko na biso yango esalaka ete pendant presque une semaine
nazalaki kokende nazalaki kolela mokolo na mokolo epai ya bakoko wana nasalaka mpe expérience wana ya kokende kolela epai bakoko wana esalaki nga mpasi yango nakeno bino batiaki bino na exposition bongo biso ti lelo tozalaka kaka bawumbu ya loposo pembe nde kati na biso tomonaki keno ezosenga tozonga na afrique molimo oyo ya kozonga na afrique mpe ya kobanda kobunda depuis tosali déjà 12 ans, donc 12 ans déjà au niveau RDC. Donc depuis 2010, molimo wana ebandi pona zonga ka Afrique ne yasala kité na zonga na Afrique. Toi t'appelles au moins na poto penza. Moi na poto ko, moi na poto. Donc pona suite sikara ya misé. Suite ya makambo wana dans la monique non ça ne va pas. Il faut na zonga, il faut na donc molimo pene finga que no yo lokolo za boye. Donc nga ezaki chali moto ezaki kat na ngabi moyen tika la soana te faut na zonga. Ndé ko sala ki na zongi, pe na ko koba ko tanga nsiku pe na kolisi boyebi. Ya on a dit tant on a que même tour on a que tour on a kendaki ya teke bilila kana uto kende yo na kei na moni na kei lisusu na tali lisusu na lisu mususu tina sala sikoyo analyse oyo ke nazo benga ngo musée à Tervuren-te mais exposition royale du Congo tina zolo babongo ba exposer Congo et ça par rapport à boyi par rapport à connaissance oyo po soit on a joué et puis na moni musala nini bango bazo sala musala nini bango ba belge bazo sala musala na musée à Tervuren ba exposer Congo batie Congo en étalage mapa ikota ya kosomba ya lelo ya sika mutu pa ya kota nakata magasin te bia oyo naza mposa oyo zela bake monde ko soki magasin ba chinois bina na mposa loko oyo batini mutu kendozwa akeya zuya saini akumbelio mais eza kuna stock eza a na RDC biso toza biso ka ba machine to saela ka bango bato zo bunda to na diamant na mboka bato ba bunda po na coltan na mboka. Est-ce que vous voyez que parmi les problèmes, il y a coltan, la firme belge, combien ils ont dans la carte, il y a coltan. Donc, en réalité, belé, ils ont 50 ans, et c'est tout là, nous sommes mécaniciens. Il y a toujours ton d'apena boton. Na bino ndengo bengi sibiso pona manaka wana toko senga penza ipa ya bakonzi ya mboka. Bakonzi ya mboka. Bato bazata msuna mikila poto. Basala lokola bato moko bakendaki tamsu te espionnage. Batika kozala kaka ndenge wana ya kozala kaka bongo message esengeli bongo wana conscientisation esengeli bongo wana emoneli esengeli bongo wana kobanda mokonzi to pe bakonzi ti bato asuka tokende poto te pona kolia beefsteak mais tokende la réalité nini mundela yo sala biso makambo nini mafongo nini mundela yo sala biso pe esika nini na batami po luka moyen ke non biso na biso to boma na biso na kata mboka na biso po likola bomengo na biso. Ezo senga to yeba makamni so twana to kende te ka pona kolia ba biloko nyoso twana to okay osombi mutu ka matière première nyoso mutu ke wuti nango aw mon donc tozo nyo comme makasi pona yango yango to senga pena ba konza mboka bazala penza ya kolamuka bakende Bruxelles bakende ba metanga komi Bruxelles akena mizata na ayi na kendaki Belgique na kendaki na matonge matonge kasi Ngo mso tobeta lisolo matonge. Bokobeta yango. Bokobeta lisolo matonge. To Mbappé se promettre ba téléspectateurs to Mbabino. Il y a distraction ya bayindo. De kopero to zo chité pena na suka ya émission mokolo mo lelo. Bomoni makamso tango zo loba to yebite bato ya lolengi na lolengi ba vandi na kati ya ba salon na bango na ba chambre misusu pe bazana ba téléphone na bango na nzela ba YouTube bazolanda biso na manaka na biso. Olobelo ko moko wa yango nde to ke no kaboloso na suka émission mokolo mo lelo lobi. Tango kei tour à liboso et mon les salaki pe ndenge mususu. Tango ye tour à mibale et mon les bongona qui par rapport à enseignement oyo zoki na kati ya religion africaine. Ne motuno na biso evanda meleli wana. Nenge balobaka science sans conscience eza ruine et lingo banini aussi longtemps mai oyo yo mokonzi ya banganga ngunza afu mukuso kia muzala pana na ngola bayena yango mokili yambia bayindo nanu bayambia yango penza te. Et vous avez la bayindo kaka molili na molili biseka nso ba kozala to lolenge kan eza motuna ya suko to kokabona na pona émission mokolo molelo matono mingi to liki a été bopesi déjà biyano soki biso tozo mona yango clair poli même libanda ya mboka soki lelo ba recommandation oyo fumuki mbango ba pesi biso na nzela ya nesonga nzila to tie yango na application te boye ba ke biso bayindo toza eloko te na kata mokili biso batu muindo batu basala mutu makasi mais bato bazana mikila poto bazana soki batu mingi balandaki na sonya nzila na likanisika moko ya kolamusa bayindo so bacheki bango polémique te na kata mutu mais lelo même Europe eza ndenge eza lelo boyete mais lelo bayindo même na niveau bazana baza boye lelo te mais ba solution belé monani par rapport makam na biso nyonso mais lelo
même ba condition baza en place lelo balingaki bazala ndenge mususu mais kozanga kaka kozwa ba recommandation ya mfumuki mbango na nzela ya nesongi nzila yango nde mutu ezoposer problème partout na mokili et puis partout dans le monde yango nde mutu ezotungisa biso donc tozobenga bandeko bolanda nesongi nzila na idée ya polémique te potala bandeko mususu bazolanda nesongi nzila na idée ya polémique parce que bato bayinisaki bango nesongi nzila mais lelo bato wana batémoignage ezali bakomolanda nesongi nzila balongwena na makambo baboni kino loyenge eleki mingi baboni na sentiment ntango azoyoka nesongi nzila lelo notindeli bato lettre ya koloba kino nesongi nzila komelaka baeuropéen na 2017 mutu musu tanga tangi lettre na amona ne lettre wana mais lokona nesongi nzila komango aboyani kotanga mais lelo mutu wana azosouffrir po azonga en Afrique azoninga zonga en Afrique maze baninga kozonga te bakomelaka bakomaka déjà mpona badirigeant européen tobi mais soki na minyebelaka banda kala mbele na mizongelaka déjà banda kala boyo imagine sikoyo niveau pe degré oyo mutu oyo ayinisi bato nesongi nzila ngambo aza nango ngambo aza nango wana ezalaki liloba ya suka ya ndeko pero to promettre bino eza pe mbala liboso te to yamba bango na plateau na biso ya manaka ya bayindo to telema to promettre bino pe na ba mikolo ekoya pe to kozongisa bango lisusu na solo ya kosolola na tine kosolola serment tonge biso kaka mutake Belgique kasi matonge tata mama ozuli bako kolanda biso na mokolo mwa lelo interpellation toujours classe nini bayindo batangi te mais toke ko définir que po tozwa mayele na kati na mokili sengeli science ezala accompagner na conscience mutu nezali conscience bazwaka ngo wapi esika nini bayindo bakoki kozula conscience na église na politique to na masano etali motope to pe na musique kasi nga na bandi pe na likete na kati ya mituna totuni ndeko pero bazalaki clair bapesi pole mokolo liboso akotaki na kati ya musée akendaki lokola moto nyonso kasi tanga azwaki libaku ya kozwa conscience na nzela ya religion africaine na nzela ya mokonzi ya banganga ngunza fumukusu kia muzala pana na ngola nde kati na ye esprit critique ekotaki akoma ekomi tuna pona nini ezopesa passe moto aza na âge ya 70 ans amona diamant te amona cuivre te kasi débat na balabala Congo etonda bomengo toza na diamant toza na cuivre toza na colbad mundelo banda botama amona na Congo te mais amona diamant amona ba cuivre amona ba biloko wana nyonso mwana 5 ans moni mwana 5 ans moni toyebite ezali babe pa ya bayindo to kozanga koyeka ya bayindo batinda mi ya nzambe obaza na kati ya terrain na ngonga oyo soko sepelaki na émission ba numéro eza affiché invité mokolo mwa lelo ezalaki ndeko pero pe na nzela ya cadrage tozalaki na ndeko na biso Timba super wa songaki biso na bilili ngai ndeko na bino tambikoka nazalaki na eteni ya présentation kimia ya nzambe kimia ya fumuki mbangu bakoko ezala na bino tokutani na manaka o ezali koya Loposo mwindo tobundela mabele Loposo mwindo tobundela mabele Loposo mwindo tobundela mabele Loposo mwindo tobundela mabele